malades. L'état de santé de notre pays n'est pas bon. Mais, tout coup qu'on est Papa Diana, je crois que nous allons plus au merci. Parce que, comme je le répète encore, je me suis Pour papa, rendu maman de la profil bisou, à Chantal côté. Nkoshi. Merci, maman la bisou, Chantal Nkoshi. Tokende nanu pe maman la bisou, Mireille. Tope sa ye vraiment maloba. Na oye zali koleka na likamba ba mama. Maman la bisou, yo kumba bisou, eboto. Merci mingi papa Diana ndo opesi nga maloba. En tout cas na moni na landi pona ndenge mama Chantal Koshi ya uti koloba awa. En tout cas naza na même opinion que mama Chantal. Tout o ya lobi vraiment donc nga penza na zui yango a cœur et na rosenga pe na ba mama oyo baza kolanda vraiment ba considérer nyonso oyo mama Chantal a uti koloba. En tout cas, tout est le tout la mouka, tout le monde a pongi. Donc, tout est cause à la carte et à l'ignorance. Tout est à la bonne mot, comme maman, et que ça l'a bien, et que ça l'a vraiment très bien. Père, il y a un autre maman, au bas en Allemagne, au bas en Daka émission, et à radio li solo. Vraiment, ceux qui va cause à la gentille, babenga et pas à papa Diana. Tout le cas, jour, moko, biso ba maman, au Allemagne, tout cela en privé. Na tout ça la conférence vraiment to meka ko solo là parce que moi ba idée pe ezali belé autre ko partager na maman mususu pour toi ba na venir et loko ni to ko ça pour le moment papa Diana on a ko loba yango wana et boto na zongi si maloba et boto maman na biso Mira yesa vraiment na oyo sili ko loba ba maman nyonso tout na kat na mboka ya Allemagne. Vraiment, bosangana, bosala force, moko ndenge tuzali komona ba mama na kat na mboka ya Belgique, pe ba mama na kat na mboka ya France, ba mama ya Hollande kuna bino pe botelema, makasi moto adusula bino te, ba mama ya Switzerland, botelema, pe ba mama ya Angleterre. Ya solo toleki, nalombango, tokende, epe mama na biso mize, toyoka yepe lisusu, Oyo akobakisa na likambo oyo ya ba mama eboto. Eboto papa desve. Na ye lisusu pona likambo ya ba mama ba jeune fille baza ba mama o bazo binisa bango wana. En tout cas na likambo ba concert tout ça. Na kanisi mingi ezali na biso moni mama na ya out koloba. Soki yo telemi okeyi concert wana te. Baroya obenda na makasi pe okende te. Esengoni ni okende la concert wana tuminan. Esengoni ni okende la concert wana. Pona tongo le yo bini. Ole pe manayo nanu. Lito ino na telefone. Po yo karabadoleanse utaka kisasa. O tinde la biso boye. To obina gana ba susi moutu na kata moutu. Oke ko bina wana moutu moutu zan hôpital na kisasa kuna kise zalakate. Yo tinda raki soko kutina penyo sote ha. Po soko ba ozongi se mai. Mai kune zate, aza ambongo wana te. Mwa kisi moko wana, kisi wana za mwa elema mwa nakata traitement. Bo sute naraba wana 100% pete. Po ta ome laba kisi wana, regime alimentaire na eza suivi te, eza respecte te. Yo, na tango yo ke nara konser wana penza, o sepe laka 100% mama. O sepe laka na ninyango. Na ba oba zangi mai akomela, na ba oba zangi kisi, na ba oba zangi biloka kolia, na msusu balia kata msusu une fois par semaine, msusu omona amela kata tina tongo, tujino mba kolia te, ubi akolia kata na pokwa, ayebite lo bisuka kolia, o sepe laka nini tango kena kaba konser wana. O kene pe konser, me oza ba susi na yo, ba kamuna yo izala ka awa, kaka yo mtu kukisaka yango, na kisasa kuna kukisaka ya fami, me via mtu izala kandengi wana, msusu wakamu kubela ba maboma awa. Tamu kaka kufuta ndako afuti ba facture oyo kotika la kalisika la kisasa kuna mutu baby boye makamwana te mais en tout cas bozo na conscience bozo a conscience na bino ba mama na kisasa yo boti mwana na epoke ne kokabaye motaka na eba abini la kabato vraiment hein son ezalite dignité za wapi yo mama d'abord oyo ke kokabana mwana na oyo moko kokabaye
bako misaye na na niveau wana dignité na yo mama amour ya yo mama eza wapi na zongisa na malupa. Merci na bandeko nyonso bazali kolanda biso na kati na radio Lisolo wana ezalaki intervention ya mama na biso mise na banzi numéro ya inconnu ezali awa te na kati na radio ndeko oyo azali na numéro inconnu azali te mwa bolimbisi ya solo eloko oyo tokoloba na bandeko bazali kolanda biso bato mingi baza kotelemela wera son pona nini bandeko wera son oyo tozali koloba azali kofavorize le mal na kati na Congo papa na biso evoloko abimi na mwana moke botala ke wera son asalaka politiki te bato bazali kokota asalaka politiki te asalaka politiki te miziki evoloko abimi na mwana moke lokola nkoko na ye bakangi evoloko nani mutake naye kobimisa ye wera son impact nini oyo akende kobimisa ye azali nani na kati ya Congo oyo akokende kodeklare evoloko abima pe evoloko abimi tala maboko o ngiama de la forêt mais esobe pe a continue abimi na mwana moke akende pe lisusu kobimisa esobe donc batata bosasa na bino bana moto akobimisela bino wera son yango pe bazo continue na bandeko na biso tokende na lombango lisusu epai ya mama na biso Iget na sima tokokende epai ya bapapa eboto mama na biso Iget paso na mpoketo yoka yo eboto eboto papa na biso moto ya mbodia na surfutu de vous pertale pona kopesa nga maloba na journée kitoko etali biso ba mama tokoni ata mwa sete ndambu na wa etali kamba papa na biso wera son mobali ya mama na biso Sylvie Mampata wazali bongo musa na nzambe papa tokolo baboye papa na biso wera son likambo na zali kosala mabe na kolakisa kanzo to na biso ba mama na bilamba ya mikuse ya mike zali kosala mama la mute pamba te nzoto ya mama esengele bombama bana basi wa babina kaba danses wana après avoir bakokola bakotika musala wana esengele bakotana libala siko mobali ni akolinga ko doter mwasi oyo oyo deja nzoto bamoni yango na mokili mobimba kame zali valeur te esika wana esengele na pana biso we raso ko zekwa ndabiso ameka mwa muke ko raisonner ala tsaka bon bilamba mo e bomba nzoto na ye de façon que aso sa musala na ye mais soki akomi na niveau moko ya moni ke non na kokisto na bala na ngai bako respecter ye bako bala ipa mbate mota ebi kule na mipende le azalite mota ebi nzoto na ye azalite meta zali kotika bango na mwa basipi pa mikemike mwa ba bodi ya likola mikemike nzoto bango zali dévoilé partout alors ils ont moi respecter na kibo mwa si toke na journée biso kitoka mokola lo ya ba mama papa na biso biso ba mama tuzali bato tebi mzana basali biso apesi biso bwanya na kati ba mama boni basali kuanda biso natango basana na kati ya bandako na bapesi lokola papa lobi no kokota na radio wana te koleka te avandi ndengwana mama soko bana kata ndako zozwa ndemiso c'est une erreur oza kokota na kati ya souffrance soko zali komona ngo tete na tosa lokola papa lobi papa zome mon esprit moko lokola esclave cela veut dire yoko le kana pesete papa na biso DSTV ba computer bien za na kata bandako ave funga papa kota na ndako soki akutanga ouvert mama za na problème mais na yebi te baba ni ba mama na bazali kokota eh bona nini ki esclavagisme mon modèle papa na biso et monsieur qui tous ali connecté à ba mama peut ali plus de 6 personnes na kata régie et belé ba mama bazali branché ko landa biso mais tant retient biso ba mama ba mabala ba mama so kote belé mingongo ane utaka wa papa na biso ezali hypocrisie ezali malamu te kota loba soki olobi te papa aboyi yo oza koba oyo omonaka na kati ya ndako mais soki ozali komela biso tokoyeba ndeni ke mama kinga na monaka mpasi kanso intervention yokokota olobi biso teke bapanzisango tokokamata yango tolambi yango kitoko mpo sauve yo na mpasi oyo na kati ya cheme ya libala na yo mais ntango yo ovandi na yo ozokosala kokata motema mbala okende mosala okomi kolela na ndako oleli yo moko oleli oleli otie te kobandi kolela kolela moyi tokompare kovivaka na pe eza te mabala mingi ozomona bamama bazali kokota komboka ka basi ya mabala bazosufri na kati soki kaka bapapa wana badiktater balongoli ke balekana bamikro baloba yango oregetobi oyo mwasi oyo akokumisa ye amonaka pasi na kati ya libala wana mpo na nini oyo mobali alobi tosa baza kaka na culture na biso ya baafrikain kaka papa aloba ah tout d'abord boyi kolobaka ke bamama bazali kokamba bamboka na allemagne mwasi na hollande mwasi eske baza na mibali na kati ya bandako te bamama mingi baza na kati ya bandako baza na kapasite ya koloba
bazana mongongo akoloba milokona papa lobi emission wana mongongo na yokango te fredi ba papa lobi soko moni biso tozo leka na kati za ba femme moko inutile ba femme moko tosa na yebite tosa na mibali te ba femme moko oya zola bala kata ndako tende bwasi ya bwana ok c'est une erreur soki yo moto liko yokaka do isona tango okolanda biso soki lokolo meli mongongo za brachoso kalisolo ozo nyoka mana kata ndako wana poko tikala kako nyoka ma papa so saero ozo nyoka ma baso milo super ozo nyoka mana sans c'est tout loba libala elobite koko mababa oba mama mingi oka kaka mobali ana balangai aloba ki boito boite abala yo bali te lokama pesa 3000 euros 2000 euros okoko loba iloko te basi mingi soki papa ke aseki soki papa zona ko seka te mona komi fa assembla avali ka bebe na papa eza hypocrisie na bolingo te ozo soufri ma fer yo kanga na moya lero so poti kala kana na stima seri ko lela ozo soufri ma fer yo ko lobe loko te okoki ko sale loko moko te parce que papa loba ki bona bo Kiboto sina yo komi koleka e komi ya esclave ma fer e komi peze oza moto nzamba sena bokoko ba pena yo depuis ko tanda ka libala ka oui na so oui ba oui oui me na yebite mama oui oui ok mi so ki to ngo to tie pona ba mama nyo so ba kota ba se estime ta mama hypocrisie ne ba vana kata bandako me ba yo kaka ke mi so estime ba tie mi so libala tala ndenge ba ko sopa na onga i mama se estime na mboka kingandi bo sopa ni ndenge ni e bi so ba mama yango papa na biso te ezali ki hypocrisie to za d'accord na yango te ki hypocrisie Zoka papa na biso, biso ba watu zako lo bana kati yaba, ba maso ba chantale kosh, ba si na buanya. Ba mama mirei, mwasa ba benze, mwasi ya libala. Ba mama na biso mize, ba si ya buanya. Toto ndiye belawa. Tosana mibali na kati ya banda kote, yoka nisi libalo wa iyo. Ndeze spesali kwa kati ya kati ya mikro kolo ba. Eza mawapona yo, na zako regete po na zoko na nivo ya libalo ya soufranso yo vandikati na yango. Pero kontinye kosufi na ndenge wana. Avu la parole, merci beaucoup. Merci mama nabiso igete yambo topesa ba papa maloba obazana kat na radio du solo na régie chela biso mwa lo yembo baninga oyo esina bali